www.kazarima.fr. En tout cas, moi, si à Zoa ma péka maman à tombola kuna. Moi, dans ce cas, Zoa yoke la yote. Ce qui fait que quelque part, moi, faille mon goût salamaki. Ou au tika ki moana, à qui l'équipe n'a coupé à bana, nous sous oyo, ba yoke la rabaparana bangote. Pour m'bali moussala ma ezate. Moi, si à bokende kuna, zongi à koutou m'bali à salim doko nyonso, à lambi, non. Wana m'bali à moi si à komi. Alingi moi si alingi koyo ayo kalika mwa mobali te donc atui mobali ache na place ya moi si akomi na place ya mibali ngana zo singa na bande kulanga wana o basali la kango bati kango balanda ndenge biso to kola ki ndenge to kuta ki baba ba parents na biso na banda ko ndenge to koli na banda ko na biso biso nyonso tout ba africain en général to yebi likambo ya moi si azala na c moi si azala likolo mobali azala na ct. Ce qui a été, c'est ce qui sera, ce qui s'est fait. Allô, maman Lise. Oui, Yannick. Oui, maman Lise. Bonjour. Nous avons un grand savoir, on a qu'une Kazarima TV, le comité de Bachombo. Et ça est solo. L'application Kazarima? Oui. Bon, Yabisanga, tu ressens la bonne pour tous les gens à Bachombo. Tu peux télécharger ça sur Google Play Store ou sinon pour les iPhones sur App Store. Ah, mais tu n'as point de quoi un monde mobile, un monde entier. La chambre bamba batali Kazarima TV. Ça t'a vraiment à du zéro. Kazarima la radio, Kazarima la TV, Kazarima l'internet, Kazarima Kalaise, Kazarima du sud la chambre. Ah, demain, la vie, ça t'a pas fait la poisson à coupa. On dit que le gourmet est habillé. La vie, c'est un moment. Pour voir plus de vidéos chrétiens en exclusivité, tapez www.kazarima.fr. Bien, Bandeko Bolandaka, www.kazarima.fr. Yasika ezongeli bino émission ya ba maman ekomi na kata site la biso. Alors ba maman o baza ba problème ezala mabala eza esika bazo vivre ezala wapi émission na bino ya ngolo émission femme de distinction moi si ya bokeseni bande ko basi il faut tous ala bokeseni esika nyoso tout zoani ezala baninga o bozola na biso na mikila poto comme partout en Afrique. Et puis, na Katia Kinshasa, au balandaka site na biso, bolandaka biso na site oyo. Émission femme de distinction. Moi si ya bokeseni. Bandeko moi si azanani. Bandeko basi ba miye bakate. Ba yebi ke toza na valeur, toza basi ya mutuya, toza femme de valeur, femme de distinction. Yango lelo oyo, lokola to bandi émission na biso. Tout le monde est conscientisé, moi si. A mon valeur, naï. Aïe, parce que Aza, nani. Yango, nazana invité nanaï. Maman Benina, na pesie mbote, na komo ya sit na biso, ya Kazarima. Yemoko, a koye pour se présenter. Nga naza maman Benina, aouka. Naza chef de service, na Onatra. Alors. Nayaki awa na dingi ya benga hingai una na wina yako se presente e yango na yako repondre na pe na yi invitation na yisi fudi bien mama Benina alubi azali mwasi asala kaza chef de service pe asala kana onatra bandigozo muna kaka na presentation a mama oyu alubi ke asala ka na onatra me basi mususu bambi kanza atke. Ce qui est moi, c'est que je suis salaté. Je suis salaté, je suis salaté.
bandeko bobozo tala biso bandeko musulu bakasika ka ifoka ka usala non e misala peza ibele eza okanga suki eza musala koteka makala eza musala koteka nguba eza pe musala yango ana mama benina keso na ngali boso eza boye ba benina pona biso basi basi ba mie bakate ba imuna ke bazaka kana sisi ifoka ka mobali asa ila ka inyoso ma benya poto kota nanu na katikati emission na biso ma benya to sala mo a différence moke entre moi si ya tango akala na moi si ya tango asika yo penza omoni ndenge ni différence eza ndenge ni ta solo moi si ya tango akala na moi si ya tango yo ya sika ba keseni ma bo keseni moke ezali mama Caro pona nini moi si ya tango akala azaki wana ka pona kolambela mobali Azaki wana ka pona ko donc azaki net ménager to loba ko bota moi si atango akala azaki ne musala ne kaka yakati anda mais lelo moi si lelo mama akoki kozala azabongote na wuti ko yebiso kenga na sala kana za chef de service na relation professionnelle yo natra na tango akala azaki rare okuta moi si asi azo se retrouver na ba poste standing wana moi si ya lelo Ako kiko zala, azo ba jouezi, azo beta. Tango akala, mwa si soki abseri tuve, ba mwani mwa si azo beta bali, fo ba tele manano, wokota la mwa si azo salanini. Lelo mwa si aza policiere. Lelo mwa si aza misale bele ou mi bali basalaka. Ozo mwona, diferansi yango na pesiyo yango wana. Yasolo bandeko bozo la nabiso la site nabiso moi si yakala na oyasika oyo différence za munene moi si asika komi ko sala makambo oyo mubali pe asalaka atako bandeko mibali batiaka biso tembe balobaka o parité tokoya bateme za ibele o toko exploiter kati na émission nabiso ya ba femme de distinction moi si abokeseni Moi si il faut azala différente. Na a se démarquer na katia basi wana. Biso ba femme de distinction toza basi oyo to tombola moto. Basi oyo to lukaka na biso. Basi oyo tozela kaka mobali te. Biso ba femme de distinction toza basi o to lingi pe kotanga. Atana tangi mingi te na te kanangai pona zwa na salisa ni botananga. Na benina na kala moi si Avant asala musala ndengo zo sala boye il faut asenga oyo balobaka autorisation maritale et c'est na sikoyo makambo ngwe ezali solo mama Caro na sikoyo makambo wana ezali pe yo mwasi soko za mwasi ali bala mama obo bi makana na tongo boye bi na kiko sala musala te même so zo ki ozana ndeko ya ko brancher yo ke yo sala musala te na tongo za mwasi ali bala Il faut d'abord autorisation maritale. Mobali na yo a autorisé yo a lobi kende ko sala musala. Boyo kalibino mi balé o kepe ko sala musala. Boyo ki mama Caro. Alors oko ko blungwa yo moko na ndako parce que les lois ezato zo zo beta sete di kolo a parité o bimika kana tongo boye bo lamuki papa na keye na ke ko banda musate. Moi si fois asenga autorisation maritale. Yes, solo bande kotorandi mama menina alubi asenga autorisation maritale. Autorisation maritale wana ezali entre na mobali, mais o ezalaki keboke na commune bosengi avant osala ba pesa yo ezalaka penza te, ezaka susu te. Ekomi kaka mwasi bokoka na mobali na yo okay kosala, mais ke po avant osala ifoka na leta apesa yo mukanda wana. Eza isusute. Ya solo wana pona kokende na ba komini wana ekomi mulayi. Ekomi wana ekomi singa mulayi. Ba benda singane koma mukuse bino moko na kati kuna ndapo. Ndebo tika la kosala koyoka na yo mwasi na mobali ke papa tika ka na to sala po to sala ka boye ensemble. Tala ndi na tanga classe okokoka ko kolesa mabota libota na biso. Olesa pe mabota nyoso mibalele msu foto kosala sa pe ba parana biso mwa muke. Tokoka kosala boyoka ni bino mibale. Wana yo mwasi oyebi ndenge oyebi mobali na yo malamu oyebi ndenge nini okoki osala na mobali na yo po o convaincre ye parce que biso te tobotaka bangoti tobotaka mibali okosala par tous les moyens o convaincre ye po okoka kozwa bo trouver compromis po obanda musala
Et surtout que mibali baza pena na misala te et que ba mibali batika na bazo noue ba couche po na bana bazo la tsa bana ba bazo tsa bango ba pampers bazo sala misala ba ya ménage air moko po mibali musala pema ezati moi si akokende kuna zongi akuti mibali asali biloko nyonso alambi non wana mibali akwasi akomi alingi mwasi alingi koyo aloka likambo mobali te donc atui mobali ache na place ya mwasi mwasi akomi na place ya mibali ngana zo singa na bandeko nanga wana o basali la kango bati kango balanda ndenge biso tokola ki ndenge tokuta ki baba ba parents na biso na bandako ndenge tokoli na bandako na biso biso nyonso tout ba africain en général toyebi likambo ya mwasi azala na se mwasi azala likolo mobali azala na se te Mama Caro, et nous avons photo bêta, c'était, tu as mis sa bande de bonabiso, tu as mis sa photo, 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 do lobela balinga o bazakuna na mikili ya poto ba bibino bo changea bino koma ba comportement mususu te na émission oyo ekoya kozongisa biso na molongo po mwasi femme de distinction mwasi ya bokeseni soki balinga bazo sala mabe boye fo zongela malamu so balinga bakena mabe ye fo la kisanzela ya malamu boye esika tozali eza tozana poto eza tozana mokili o wapi ndeko yo mutulanda ka site oyo site oyo eza kozongisa biso na mulongo po na ndi na ebite mama benina kuna na poto yango basi basambelaka te po mwasi asambelaka vraiment tanga olanda liloba ya nzambe ifo apesa mobali aza na esika na ye ye pa aza na esika na ye sikoyo tokolobela mwasi femme de distinction na point de vue familial na kati ya libota na ye femme de distinction akozala ndenge nini Mama Caro na ndenge ya basi o basambelaka. Ya solo basi o bazo sambela ko bandimi liloba na Nzambe. Lokola ngai na sambelanga na bokonzi ya Nzambe sikatenda. Na ngaba awa pe papa Jibumba. La plupart ya basi o basambelaka na bitonga na biso kuna na poto. Ba kita basi bele o toyebi o bazaki likolo ya mibali na bango. Na kolanda kaka liteya. Oyebi ke ba kita penza. Ba kita basi o bazaki pena bilongi likolo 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 kuta mwasi akomaka kotosa mobali akomaka kosalela o mobali azosa ta mobali asala ke lokote et puis la plupart okokuta ka mobali aza mukolo mais mobali aza mwana muke mwasi mukolo ba foyer belé o nga selon observation na ngai nga na yebi ke bebele okomona azosambela na ye epai mususu asambelaka na ye mais makambo ya azosala par rapport na prière na ye eza ndenge moko te mais yango nazo senga mama Caro nazo senga na ba mama si tu obaye bi lo banzambe ko ko ba ko ko vraiment ko kita
liboso ya mibali na bango po baba monize vraiment nini ya ba foyer na bango. Bien solo bandeko o bozolanda biso na site na biso ya Kazarema. O zaka kai bandeli. Ata bino bozolanda biso. Bino bokozwa libaku ya kolanda biso na kata site na biso. So poza pe na ba proposition na ba thème o bokolinga tolobela. Beaucoup proposer bisopé beaucoup suggérer bisango bisopé to koyé ba koloba to beto koyé ba kobenga ba invité mususu pour te toyé ba pour se partager ndeko moi si femme de distinction moi si abokeseni il faut zala différente et si ko zali ndeko nanga ato zali kuna na poto to ki bande ko mususu mobali ateka kutunda kwa ba parents na bango akoma kuna bokomi kuna pe mobala bali a honoré yo et comme sous kuna to sakai susute et comme sous comme luke mobali makam o comme sous bakomo kanga mobali. Oh non bande ko kat na kolo biso na kat le miso na biso na kat ya sit na biso mingi to tombola kanzambe alors yo muto za kuna tombola nzambe nayo eza kat na libala nayo eza kat ya fami nayo o tombola nzambe e mama benina balobi kuna na photo basi tango bazaka kata ba foyer na bango bana bayokela ka bango sosote awe kote ya mwana ete bakomi kosala ba mukola musuto kozongela pe to koloba abima esa so za na photo il faut pola ta demi na ba femme de tenso to telemela kango lokola to telemela kango na Kinshasa to mona ibana ba jeune fille mabumu polele ba semba patao kita to teleme bango na ba emission to moni komi kita ba singlet komi pantalon to koya sima to kolobela ngo sima ma benina ba mama o baza na poto na bana na bango ba lobi ke bana ba koma koleka ba mama mutu ba mali suba koma ba lobaka so ilo kote yo lobi bo mama ka ko ngana to bi boye mutu na mutu aza na education de base na ye oyo epa yo ya botamaki epa yo ya kulaki nga na zo mona ndenge nini na ko zala même na mikili ya poto na zala education oyo ba parents nga ba pesa ki ngai bongo nga na zanga ko pesa bano ya ngai nga na boti ezo dependre na mutu na mutu na base na ye esiko yo uti epa ba parents na yo so mona yo kelote mama Caro a partir ya bas âge oye bindenge nini okokola mwana wana oye bindenge nini ozokolisa yo tokende naye malembe malembe lo lenge o babara na yo babokola kiyo bakomisa yo tine ndenge okomide ndenge okosala na mwana na yo mwana soka zo yo kila yo te ce qui fait que quelque part moi faille moko esala maki o otika ki mwana akende ki na groupe ya bana mususu oyo bayo kila babara na bango te soki ozolandela mwana ozosala suivi ya mwana na yo lo lenge oyo babara no basala suivi na yo. Mama Caro, moi je ne crois pas que bana ana bakokozala bazala na vie ya loyenge ndenge bana mususu yo limolo baka bana ya poto bana poto kakatema awe pana biso awa si tozo mona ba minim mitakala na zo loba wana si tozo mona me ba parents bazali ba mususu kuna impolitesse mwana soko okuti mwana même oza na kati ya bus boy mwana mke okuti azana 15 ans ou bien 14 ans. Avant d'y azotala nana yo boye, na kati abus. Yo telemi, ozo toka. Olongwe boulevard, ti kingasane asuka. Mwana na azotala yo, ozo tala na binomi bali. Me biso e na tele toko la ki boye, za ki bongo te na ba bis wana ya 05, wana ba ya stop sotraz. E za ka bongo te so moni mkolo, mbala moko telemi o tike liye. Yo telemi. Mkolo wana le rakokita ou remplacer ce qui mutu ya kuwela na nzati. Alors, moi je ne vois pas comment ngana ko ikozala bana na ngai ngana botami na ba ndenge ba kolisa ki ngai ba kolisi ngai vraiment na condition moko ya logique balobi o poto bango ba komi mindele bango bazama. Non mama Caro, mususu na poto tala kaka yo moko même na ba clip zo leka. Okukuta bana mususu na poto aloti pardon alati ne kitoko. Alatine kitoko, alati jeep na ye, alati blouse na ye, bien. Ce qui fait que elle est bonne anaza ici d'une bonne famille. Et ça appelle ma famille, mususu ba parents, ba yo kila ka ba parents na bango te maman na ngai. Ba yo kila ka ba parents na bango te. Ba tu mususu ya ba age na biso bo bazala ki pe papa biso ki ati, maman soki ati ndie kendo sala na ko sala te maman. Be yo pe yebaka ezo zila yo liboso. Mwana na yo ko bota. Ko futa ngai pa mwana na yo. Yesulo bandeko na bazi boti kolanda.
Oti kolanda moi ma solo na biso de tozo kene. Bana zaka ibandi. E koya ebele ebele. Bande ko balobi matoi ele kakamoto te mama. Eza loza wapi? Eza toza na poto? Eza uta na Kinshasa? Na monde entier. Yo muto kozwa liba kwa olanda biso. Mwana na yo akoyi koleka yo te. Ata mati yo mama kiti sa ye. Il faut ola ki sa ete ozali penza mama. Oh, yo père, y'a bien moi ma cam. Pour maman, mon sous y'a bisou à Kalakarawana, ma tanga kawa. Neni batang sa bisou pe malam. Neni bate a bisou pe malam. Neni tozan a bédicasso à malam. Y'a pas comme ma caroline femme de distinction. Pour bisou son azan a distingué. Ma bien a distingué. Et puis bateau, maman, beaucoup moins bako défilé. Quand la site, oh, ma sa ba distingué. Donc, ba maman, oh, yo, et ça kata ma famille na bango, et ça kata ma bala, toza maman, oh, yo. Tout ça est exemplaire. Madame Elina, ma maman, il y a ma maman, au Tozali. Ils ont la Kinshasa, ils ont peine à poto. Qu'on vivre balobio, ma maman va tout m'a mokate. Mais, biso to boyam. Na émission, femme de distinction, ce qui ma maman va tout m'a mokate, biso to kotong. Ma Benina balobi, ma maman, ils ont la quartier, pas biso biso. Comportement mabé makao mabé maman a commis la kisa maman ko sa so pendenge nini oui maman karo ba maman batonga ka mboka biso to kotonga batonga ka mboka te na bao balobaki mais biso to kotonga mais to si to tongi na ba sans ebele kotonga mboka ngwe za yo kanisi kaka mboka ko kotonga ba kotonga non ba no biso to koti si classe ba tangi ba ko sa ba université ba boti ba na mususu wani za kotonga mboka deja a misala o tozo sala Je suis un peu comportement. À côté à l'oubli comme moto à côté à l'oubli mais n'attends pas yoza au bout d'un la famille ou bah maman balou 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 bakate bah n'a pas de la papa coûte à maman à la est-ce que vous allez dans l'ingouana l'olingue mon copé caca yoko ça beaucoup la banane yamouana au boulot la bamouni à comportement n'a l'oubli comportement ou à la tout changer en bas partie à émission à biso ouyo tout changer en retour l'andaka émission ou n'attend ou n'yon sobandeko même ce qui est symbioté même les lois symbioté parce que tous en a une bandeli bandeko émission ou yo bon l'andaka en gros à ta ou zan a problème mon réseau les kilayo l'andaka émission ou yo tant ou n'yon se gobanda ou l'éka pour qu'on se retrouve ou qu'on nous a ou qu'on m'en a le lingue ni yo qui peut que ça là ou n'a pas qu'on y est ban ni n'a qu'on s'en a yo pi n'a foyer ou y a yo. Ya solo bandeko balandi ya site na biso ya Kazarema. Balobi site oyo eleki ba site nusu. Balobi site o de talama. Yo ki do tala wa. Emiso na biso pe asikango. Mama Caroline, femme de distinction, a pesi bino nyeso tombote. Na pesi pasteur nanga Michel Chabani mbote esika zwami na mate ya kitoko, na encadrement kitoko ya la joie de l'Éternel. Et puis na bosanité. Eh muto na nzambe. Papa Blaise Manzambi. T'as les loups à salle. T'as comme une communiquer la poto. T'as comme une soie. T'as comme une pèse à batoli. Alors, y'a un mot à pas à pas à cette noix à mouille. Zala connecté. Au bana kozoa. Matea. Oyo yokate. Ce qui est libre à nos pays béba. Aura nos kozoa solution. Alors, la pèse. Bandeko. Oyo basale. Que t'as coup dans la binou. Bazan la sima caméra. Baza kata biro oyo to pese bino mbote na komona kolo na biso Yesu Christ po to yebi ke emission oyo akamwa kitoko ekoya yo be muto zola na biso soki esepeli siyo nimero na biso ekozala na se wana okobenga okopesa biso ba suggestion na yo olingi toloba nini olingi tosala nini esika nini tobebisaki na esika nini tobongisi toza mpona bamama tokoteyaka bino kaka
nous avons une femme de distinction, une femme de valeur, et ça a été fait depuis que nous avons été. Donc on s'est retrouvé dans le cinéma. Il y a un numéro. Ya bokolongono ya nzoto ina ya kokende lisusu na mboka ya bapaya ezali deo ONG la santé c'est la richesse a memeli biso club de santé la santé c'est la richesse bazali na machine oyo ezali kolakisa maladi nyoso oyo ezali na nzoto ya moto otie makolo na yo na mai batie nzoto na yo na machine maladi nyoso ezali kobima yango moko na malembe nyoso tala ndenge maladi ezali kopakata mbangu tala mai ekomi noir mpe salite elingi koloba maladi nyoso ya nzoto na yo ekei yo mpe na mbala moko moto atelemi abikisami mpe atamboli pepele spécialiste Tongo Brian azali kobikisa rhumatisme diabète prostate mokongo pasi bavertige onga miso kilo estoma etungisa yo mbula na mbula tension esilaka te batache na nzoto spécialiste Ntongo Brian azali kobikisa mpe kosilisa yango bazali mpe na service ya radiologie échographie mpe ezali o laboratoire complet oyo ekotalisa maladi nyonso ezali ndeko kima kaka mbango na première rue dilando na avenue bonake numéro 1 na limete industrielle to mpe obengi bango na nzela ya singa na lombango mpenza tala kamata bik kamata papier koma numéro zwa noki 09 93 23 93 25 club de santé la santé c'est la richesse mbongwana na kati ya république démocratique du Congo. www.kazarema.fr. Pour voir plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.kazarema.fr.